Amen. Amen. Thème la vie Césari, il est un souverain sacrificateur comme Melchisedec. Aza motomebeka ya likolo lokola Melchisedec. Amen. Amen. Un souverain sacrificateur comme Melchisedec. Amen. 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 Tomekaki komanyola kati na makomi mpona komema yo kotalisa aza mpenza lokola Melchisedec te mais aza ye moko nde Melchisedec. Amen. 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 Oba preuve nyonso esepesami oyo ezondimisa na biso ke Yesu azalaki na epoke ya Abraham lokola Melchisedec. Amen. Melchisedec signification ya kombo wana eza justice paix. Amen. Amen. Bien. Amen. Kati na Yesu ndaza na justice paza na paix. Amen. Tanga mimonisamaki lisusu na Nouveau Testament, amimonisamaki lolenge moko te na lolenge amimonisamaki na Ancien Testament. Amen. Bien. Amen. Yango Abraham ayebaki na kosimba kosaisir opportunité ya bonzambe na ye kwa benda part. Amen. Lokola sosolaki yango apusanaki na limemia mpona kopesa dîme ya nyonso ya ye epai ya Melchisedec kwa pambola bino. Amen. C'est ça secret ya bénédiction. Secret ya bénédiction, il faut koyeba biloko nzamba te kati na mutu pe mutu wana aza na bakapasité nini ya kosala na bino. Bible ezoloba on donne ce qu'on a. Considération ya basala nzambe ebendaka miracle. Balobi dîme bamemaka liboso na mutu aza supérieur. Amen. Bien. C'est que mutu aza na se akoki oyo aza likolo akoki te kopesa dîme na ye na mutu aza na se. Amen. Bien. Amen. C'est que tout à l'heure, c'est que lokola tolobaki likambo ya dîme esengeli toyeba na banani oyo esengeli bali ya dîme. Amen. Awa tolobelaki epesamaki mitindo na ye moko le tout puissant na balevi nde bango nde baza na makoki to droit ya kolia dîme. Amen. Balevi ntango bakozwa dîme bango mpe lokola na part na bango bakozwa dîme de dîme bakopesa yango na Aaron. Amen. C'est que Aaron azalaki plus que balevi. Amen. Pour Aaron azalaki sacrificateur oyo nzambe atelemisaki nsima ya Melchisedec makokanaki na Melchisedec te pour Aaron akufaki Melchisedec akufaki. Amen. Bien. Amen. Mais baye ko parler entre Aaron et Melchisedec va parler bisole va parler Aaron akosala na ordre ya Melchisedec mais va parler de Christ nda kosala na ordre selon ordre ya Melchisedec. Amen. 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 Ici, quand on comprendre la différence entre Moutou et Nzambe. C'est ça. Différence entre Moutou et Yaza n'est pas quoi, Tenaba ou Yaza n'est pas. Différence entre Baoyo, Bengama Nzambe, Naba Oyo, Bamikoti Sapagomo. Pour sacerdoce, soit les sous plaît, mais pas te mêler, pas son refusé sacerdoce, pour pas son croire dans la Mozalisami à Christ, dans le à Christ. Amen. Pourtant, dit que sacerdoce c'est ça réel. Tout son gagnant dans l'hôtel à l'oleng Christ ayak. Déjà bandi sacerdoce. Motamanaï sacerdoce. Bunganga. Na parlons on a lingala pour nous soit comprendre. Bunganga. Au retour la question pourquoi Bunganga? Moi na moi continuer avec mon maman Angela Saint-Esprit. Sacerdoce. Moi na moi va bota ma loko la bana nyonso. Moi na moi tanga bota mena 12 ans. Makamado bimisa ba okanga sacerdoce. Moi na moi poussana akena mai poisa la baptiser sacerdoce. Amen. Na moni te bisika ni to kotanga sacerdoce bonganga te oyeso sala. Amen. Tanga kota na mai ba tutu ba kotaki makambo esala maki na tour na ye mutu moko to alekaki avant ye asala yango te moni samani pendant ka koti na mai ya bimi tanga zo bima bible bi likolo efungwala. Pande suki ka wana te mbongo moko kuti likolo oyo ba tutu ba telemi ba oyoka na mbala liboso ba yoka oyo asa mwana na ngaboli oyoka. C'est que autre opesa et ça déjà sacerdoce yeso afungola likolo pour malobe uta na lola ekita. Amen. Et ceux qui wana te na maloba si manango après avoir maloba kokita likolo efungwami kolonga kiti Saint-Esprit kiti molimo ekiti et uti na lola et uti likolo et yeti na lipeka na yi devant batu tout ba monde batu ba kriya sacerdoce yoga na yisali et ceux qui wana te c'est que azosala na
ordre ya Melchisedec. Melchisedec qui était là Marambasala, abanda sacerdoce, n'époque y Abraham et ses bandas. Bon, na des personnes qui partent. Ba ange mi balé. Pendant que Zoya Abraham a tellement bien, on colo. On a ça le ba ange batinda mal. Abraham a coûté na ba ange. Mais différence après ça qui me colo wana, pour ça qui Melchisedec, aya qui fait rien. Alors l'engagé na voyer ba yete oya kende ko bondela din. Amen. So aya ba yete ngako me madini ya nyonso ya yete. Amen. Lokola yeba qui fa pesa edimi ya nyonso ya ye. Ya mozo mona lokola yeba qui a reconnaître que oya za na millier. Aza mutu lokola batute. Aza pe anjite. Kama yebo kumba babi Monseigneur. Monseigneur. Amen. Accepta yango pasa laki plus qu'Abraham. Donc c'est so yoka. Aba babi permet que serviteur na yo subolo makolo. Alambelo alesa yo ako continuer chien. Et ça n'a pas battu Kolo de Kia. Si on peut albiner, n'a pas de wanga, n'a pas de seigneur, n'a pas d'ange, ou la tinta de la mission. Alors, Salanio se Mathieu ça. Salanio se Mathieu, ou ça. Abraham a Kemba, à Saliam. Il y a un sacerdoce. Après avoir connu, abandonné au Santa. Ouah! Sacerdoce. Amen. Tu vas tout Santa Makambo, n'a le monde n'a été le monde dans l'autre. Amen. Azo sanza makambo na salamite mesala. Sio pandaka azo sanza bonganga. Kuna mwasa bandiko seka po lekeli moto na ye sacerdoce. Sacerdoce legela rabatu. Soki ba osali sacerdoce, batu ba lobeli te seke sa sacerdoce te. Sacerdoce ke pasa kamalela moto. Ya moto mwana tamba lebina ye atali ash. Atali ash na ye aseki par rapport ya atali ash. OK, ash quel que soit ash. Malobo eso bimatel mesa bonganga. E kokani mutu et kokani tena limitation mutu on va limiter mutu mais maloba nzambe ba limiter ngote pour maloba nzambe yaka na bonganga ya vitesse ça va donner la vie à mutu amen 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 to pesa ndakisa mususu on dit que ça c'est abimoni sama na sacerdoce amen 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 abata bon to pesa ndakisa mususu nakata bandakisa to simba nouveau to simba ancien yoka l'Ancien Testament. Avant que l'Ancien Testament, pendant l'émission sacerdoce, Salaki, autre Melchisedec. Autre Melchisedec, c'est Pesquima. Ce qui m'a Melchisedec, a dit non, mimoni sa matin, non, mimoni sa après. Mais n'a pas ça, c'est quoi autre na batu basala. Mais basala na autre yanga. C'est l'autre yanga. Ils sont à l'élite au sala, c'est l'autre ya Jésus de Nazareth. Ils sont à lui, na muto ya kozala gondima. A kozala makambo ngana sali koleka, wana na nouveau. Mais déjà yeba malama avant le bateau ko sala makambo ya sali azapesa ki ordre lokola Melchisedec na balevi basala koleka basala lokola yi amen amen on comprend amen nango na bajabo moite est-ce que mutu mo zo sala makambo amen yo ba sigo après avoir qu'on a baptisé to simbi na nouveau après avoir qu'on a baptisé à quel na désert pour la tenter. Ici, quand on a gauché 40 jours, 40 jours. Il tombe bundan, esprit. On a bien une guerre d'esprit. Guerre d'esprit, il soit la ramolon. Alors, ben, Nabi Tumba Moli, il soit la ramolon. Pour l'année, n'est pas bundagana bunga. À côté de la Mosindo. Il est aussi écrit, et les cas d'inefficacité et comama. Ce qui a le but, il est écrit. Sacerdoce, quotidien la révélation, et comment m'appelle le gola. Et l'eau est au kundola, et comment m'appelle le gola, et un mystère et un sacerdoce. Mystère et un sacerdoce, n'a le bâti mouta kopika na kwamba, et mena maloba nzam, et un sacerdoce. Il y a maloba. Zo maloba nzam, il y a. Et ça, il y a. Et ça, pour moi. Ce que tu as question, n'est-ce pas basé sur un lia maloba nzam. Pierre a louki pour tout mon bimbasuré. Abi na maloba na yo j'ai jeté les filles. Abenda bimbi c'est ton dimunyama. Sacerdoce et puis ça va ordre na kuzalisa. Et puis ça va ordre makambo ezala oizali. Amen. Pierre a louki pour tout mon bimbasuré. Pierre a rappelé pe. Na louki na zuirien pour tout mon bim. Mais na maloba na yo j'ai jeté les filles. Ce qui conduit mes ans et ko bala na bonganga.
et bimisa makambo yo miso ko espérer te que mona et monango tala bonganga pesi ordre na bambishi nyoso ko sangana boya bokota na filet à pied et comment qui soukani filet à pied il ataki bapambu oui pambu filet lati bapambu filet lataki bapambu oui pambu eza mutiopi obatiaka na ndobo mais awa sikoyo mitiopi ya ndobo balati filet po bambishi balanda bakota soki ezalaki ndo ekopesa biso retard mais moniame elata bapambu nazoloba filet na yo elati bapambu nazoloba na moto moko moniama na yo elati bapambu eza mystère ya sacerdoce apesaka ordre na misi eyoka apesaka ordre na mbongo eyoka eloko nyonso yakeli eya na matoi ntango biso tolobaka mbongo na opesa ordre bisikoza yaka kota na posi na nga eza sacerdoce mutu soki aza pembeni na mutu aza liboma mutu akoloba yo oza fu me nga na ye koloba makambo nga na kosala ekokokana na oyo yo kosala te na kolinga mpe te makambo nga nazosala yo oyeba ngo na facilité oke mpo nasala makambo ekodepase mpo yesu azalaki sacrificateur c'est le ordre ya Melchisedek c'est le ordre ya Melchisedek oyo ayaki lokola Melchisedek asalaki makambo oyo epusaki Abraham akende kopesa dîme afin kapambola vi na ye malobo oyo abimisaki likolo ya Abraham ezaka maloba ezobima me bimaki na puissance ya sacerdoce epambolaki vi na ye oke maloba wana ese contredisaki te na oyo nzambe alobaki na avance ntango abimisi ye na kati ya famille alobaki maloba moko me lokola Melchisedek aye kolongola te aye kobebisa to elobamaki maye nde kokokisa oyo elobamaki ayaki na complissement ya vi Abraham yango azoloba Abraham petit na pamboli yo nyonso aye pambolama oke ntango azopambola Eli azopambola Abraham azopambola mpe vi na nga azopambola mpe balevi oyo alobi amen abongo est-ce que ça na mutu moko asosola nga nazokende na kosilisa natike na 5 tanga papa 12. Quand les sacerdoces tango bonganga étant changés, eyebaki na kobongwa nécessairement aussi il y a un changement de yoka eza na bonganga moko na Ancien Testament tolobela ngo toleka bonganga moko sacerdoce abeteli solo na Moïse petit na nga yaka yoka bonzambe petit na nga yaka omoni na ntongo okende mona Pharaon so ntango okende omona ye okuta ye nebale Amen. omoni ntango okende na ntongo okute na pale te mo okute nebale so olei okende mbala moko na pale beta tu bakote pale omona ye esalami mpe na ntongo Moïse ake ayuta na Pharaon akuti Pharaon nebale so na Moïse na Pharaon na Aaron bayebi te pourquoi nzambe amei bango na ebale na bo nzambe azwi Pharaon apousse abike nde na ebale beta tu tala na omai po ayebeke bisika wana Moïse azoya mpo makambo oyo esala ntango bakomi wana babetili solo nzambe alobi libere peuple na ye Pharaon abi mpe tikeba na libere nzambe ango nayebi nzambe ango te kaka boye na libere yoka yuma ya pampamba na oyeba teke non azalaki na époque ya Abraham lokola Melchisedek akokanga no peuple oyo nzambe ana contrôle na bango mokangi nzambe est-ce que tolobela mutu moko abomoya naye bakokondane vi na yo me bakondane ya nzambe lokola nzambe aza libre aokangolo akoya na intervention tolingaki tobanga soki ntango bakangi nga bakangi na nzambe sacerdoce bonzambe tikalaka libanda nzoto na ye koti na kati est-ce que mutu moko azocomprendre est-ce que mutu moko azososola bandaka ye Pharaon abi petit keba ye na libere na sa abude nzambe ayebisi Moïse abi petit na nga omoni makambo namemaki yo awa omoni ebale oyo ebongama makila Moïse atali siko abi te nkolo ebale ebongama makila abi petit beta nzete na mai omoni ka nzete osimbi bambango na mai Moïse asuka nzete abambi na mai tala dimension ya bonganga boye mai nyonso na babo ezobima na pompe makila na oyo ezobima na ndako ya roi makila ezalaki na espace etika oyo etikaki te bonganga ekotaka ndako na bafamille
yoka sikoyo soka bongola ki mai makila oyo mai wana etamboli na bacho ekotiti na bandako siko yesu oyo asopaki makila na ye sacerdoce makila wana egangaka koleka makila ya bele nalobi makila wana egangaka koleka makila ya bele eza puissant koleka makila ya bele mais makila ya bele etungisaki ndeko na ye kaye mais boni bandoki oyo balokaka yo batungisama te na makila ya Jésus oyo ti lelo na ndako na nga ekotaka na bongo ti lelo na ndako na nga eyaka na dusi nasukolaka ngo namelaka ngo ese mutu moko azokomba bazolamba biloko na ndako deja makila ya yesu ekotaki na avance esopanaki na avance nasombi na nga biloko ya mabe pola nasombi biloko ebebisama na wenze ntango nazoyango nango na ndako mai ya pamba oyo ya makila ya Jésus ezopurifie deja bilei bilei wana elambami na makila ya Jésus oyo ekulaka na ndako na bapompe soki bavoisin balingi babénéficie na bénéfice na yo il faut bavoisin bakoma na yo même esprit même vision eske mutu moko azososola ote kopesama lelo na ordre ya Melchisedek lokola Eli sacrificateur azoloba makila ya Yesu esopana na vi na yo esopana na ndako na yo ekota na ndako na yo esopana na bilei na yo esopana na bilamba na yo esopana na bana na yo esopana na vi na yo esantei baba nazoloba soki misala kolinga badeko kunda makila Yesu ekota le sang qui vivifie le sang qui vivifie le sang de victoire eke mutu yoga eke mutu le sang qui justifie, le sang qui guérit, le sang puissant, le sang qui crie plus que le sang d'Abel. Est-ce que nous devons avoir nos simba? Est-ce que nous devons avoir nos sola? Nazoloba nzamba sacerdoce. Baboya yoboye na ji. Baloba nyoso bakoloba. Soki kute lamba mo ebandaki na fenêtre. Etike sekindi kanda kwa rabetika la debu. Est-ce que ça nous dit moi on va mener la vie? Même jour, Makilana ye, vous le bête qui pas maté. On a yoka mystère. Fallait mon coloana vous le noka. Bible soloba, Matuaton la gebele, Nicolo indi, Kake betaki, Rido temple pandanaki, et ça qui divise en deux parties. En deux morceaux, yoka malam, ok, rideau ya temple, et son kabwana. Pour ce que ça les gars n'a pas eu, n'a yé kolongo la tête, tout va le vite. Ok, le vite, il va à droit, il y a que tout pambeka. Mais le long n'a yé koloba. Ce que ça les gars, les kambu ya ma famille, avant koufi, parce que moi n'a koufi, et où me là, mais nous autres comme ma salité, donc c'est la ordre wana, mais na ordre ya Melchisedek, na ordre ya Jésus, et c'est qu'elle qui te donne la licence, wana ya ron, famille ya ron, yes à la vite, n'a pas sur la ligne ya temple, moi va l'inviter qui va porter belé, va dire où il va comme belé, va ça le belé, va dire le belé, là c'est la béton, wapi bango, wapi bango, wapi bango, wapi bango, c'est pas ça, c'est pas ça. Mvula inokaki oke mvula tango ezokita ezalaki mai ezalaki maloba nzambe tango ekiti eyokokuta makila moko ezotanga na panzi batobolaki na maboko babetaki sete na maboko makolo batobolaki oke mutu etobokaki na ekoti ya nzube mpo makila etanga oke makila ezotanga na biti ekotikala wana te conducteur ya makila po ekomela Eli eza maloba nzambe
mai maloba ememaki makilo ezalaki na nzoto ebandi kotambwisama bisika ezoleka oyo azalaki na maladi par la foi yamba miracle ya sacerdoce nalobi ata mutu wana awumela na maladi kota na service oyo nalobi kota na service oyo zala na kondima na service oyo ezomema teriso ezomema teriso ata balobi mutu wana kokufa lobi nalobi vie ezokota malobo ekiti po esimbi biso quelque chose oyo ezoya na va ya makila china yo memi kotala yango lisusu chite kaka ndenge kota eza lisusu oyo osombaki te nalobi kaka nde okota eza lisusu osombaki te yesu alobi bozwa vino bozwa lipa baya nango me lipa bakendaki koluka ezalaki nanu nzoto na ye te mpona na buyaki te ekomaki nanu nzoto na ye te mpona na buyaki makila vino ebongwamaki nanu makila te mpona na buyaki yoka akokaki kopesa bango te na niveau ezalaki il faut transforma atombola bi papa natondi yo mpona ngo yanola sikoyo lipa oyo ebongwama vino lipa oyo ebongwama nzoto nanga vino oyo ebongwama makila nanga ntango azokitisa echangeaki devant bayekoli nyonso echangeaki bandaki bazomela yango alobi oyo eza nzoto nanga oyo eza makila nanga omela yango po bokanisanga nzoto nanga bolia yango ok ntango tolia banzoto na ye akotisa biso na bonganga oyo ekomisa biso un na ye eza travers nzoto nanga ok makila na ye esuda vi nanga elongolanga putulu ekomisanga libanga etransforma vi nanga yango nakoma intouchable na bandoki nyonso ya famille mpo nazala transformé naliaki ndoki ya bandoki naliaki ndoki ya jésus namela makila ya jésus ntango bandoki baokende na mutu basala eloko te balimita bakomprendre na nzela ya nzoto na nzela ya makila bazwaka makasi yo mpe mokristo na nzela ya nzoto na nzela makila bazwaka makasi makasi oyo bango bazwaka na makasi oyo biso tozwaka mine eleki naye koloba makasi ya nzoto ya Melchisedek eleki makasi ya bashifon batongi baliaka bamelaka baji baliaka bashifon oremarke ntango toliaka nzoto ya yesu toyoka yango ku etransformaka vi na biso ebakisaka bakapasité bango babetelo lisolo ntango oliaka boyokaka kunini tuna ekunini oyoka sika koyebisa alobi oyo ozotafuna ondike ozotafuna eloko te ozotafuna ondike eloko te oyebi soki moto azolia eloko me nga ntango naliaka nasantakake na le po eza nzoto ya mesa ayebisi banga loba peti nanga obouge te kozala wana nga nakebeta te me bato bakolunga nga apres oyebisa bango na seko bazalaki mpe na besoin na bango davi te bango ekokoka te bango ekokokela te abengi likolo alobi otindelanga ange moko akita aya kotikala na libula awa aservir lokola témoignage tala bamystère akotambe azala litato ange awuti likolo akita telemi mpela libulu bagarde mwela si bakima Marie de Magdala Marie bazoya bango na malasi bakende kosopa na nzoto nini nzoto epesamaki promese nzoto nini nzoto alakaki ekosekwa nsima mikolo misatu bango na 4e jour bazoki tala bango na vie babeta masolo na nzela bakoma kaka boye bamona liboso libanga efungwama akotaki kutu te oyo azalaki libanda alobi mpo na nini koluka moto abomoi katikati na bango ntango tozoyoka Melchisedek tososolaka yesu akufa te akoki kokufa te sacrificateur ya libela moto wana sacrificateur ya libela tozobanga o makambo esimba te o makambo emarche te Dieu est capable. Wali batango me. Dieu est capable. Si vous voyez ici bango ba biboso luka mutu ya bomo likatikati na bakufi pona nini? Esa luba kite. Batani ba biboye. Oyo tokokota kubite. Babalo. Babeta bambangu na nzela. Bambangu wana. Boya. Makamba luba kikusa. Boya. Tera biwaya. Ngako na mona nani
yoka imbanga keta kote na lili atala ko bilambe tikali ya pamba bilambe tikali de tombo evi aye ko bana moko sacerdoce na lobi sacerdoce e ko misayo intouchable lelo ko dia bisa mate akoza makila ya Jésus alobi ko banda lelo nyonso kolamba na ndako makila Yesu so purifia banda lelo maladi ya mutime bolanda bino te makila Yesu ko kompe yango bakotabisa kubaluka bino me bakolonga bino otelemela bino bakozwa bino saba bieke otanga yo te mona ye koloba bonganga moko tosalama lelo bonganga moko tokota lelo bonganga moko tokende na famille oyo somba kita yeba kita somba po miracle ezotazolama na service oyo nalobi ata mutu yango akufaki soko oza na kondima tangisela ye service akozonga na bomoi eke baza bomoi baza kindoki yango ekotaki kindoki puissance ya kindoki ezosila lelo kindoki ezosila lelo tokotika te bainosa babeba otuni bina bana olobi tala na bekole okoyo batanga soki na sale moko 5 ka baye oyo etikali mpuri siko bisika wana nde tootikila bana tokoyi mpe kokanga bana na ndako te batanga te me nazoloba elongo na Yesu toza bapeskebeke makila oyo ekosopana omoni ano ezobana akolia yango ata 1000 fois kindoki ekosimba mwana na yo lobango yango oyo nyonso makambo ebeba elala ezosekwa lelo nalobi oyo nyonso makambo emansaka te nyonso ezozonga oyo nyonso esimbaka te lelo ezobanda kosimba nalobi nyonso ya yo ezokumbama lelo nalobi favere nzambe ezotendelama lelo po tozotinda makila na vitese po toza na kati ya bonganga obabengi sacerdoce toza na kati ya sacerdoce royal sacerdoce sacerdoce royal ezali oyo esangisaka Levi na judaïsme sacerdoce royal Levi judaïsme esangani explosé yango eza koexplose kelema likolo misili zwanga ayebi bameminga